Okoma na yo mpe oya na yo mpe te. Donc kuna mpenza opréféré foyer. Kuna nde otongi foyer Pierrot. Nayebisi yo boye. Désormais obanda olala su kuna te. Po ndako no nde yango kuna okende coop. Donc okomi na yo mpe bolingo ko bolingo. Nabengi mpe na telefone Cardozo wana yambi. Pierrot na opete. Ah, eh, patience ekoma okima nga. Patience ekoma okima nga. Na minute na na besoin technique te patience esaute ke ye s'envoler. Nabi totika. Kopa ne kaka. Nabi kopa ne kaka. Nga ba posa no ezo mata nga lokola sopi lo nini. Yo vandi kuna na obenga yo. Mwasi na ozo maîtrise te. Wa mobali na nga. Oh Pierrot, est-ce que oyeba ke obondela nga oyo esangaki na ndimaka eza cop? Jusqu'au ntongo oke kuna na eloko oyo osali, eloko nga nasali, mwasi nini yango ondima yango? Eloko oyo osali wana mwasi nini osele mobali nini? Oyeke na mimoni zoba. Esimba te. Nabi boye, nazalaka na posa na yo. Nga nazalaka na posa nosi. Ok, so te ezali cop. Eyoko biso nini olibala bosembo bolekaki émission na RTN7 ya libala bosembo nakokatwa yango nabi nakokatwa yango comme ça ok soki osala bavie ozosala kuna nayebi nabimi zoba wa camarade na nga tosolola na oyebi makambo na debut nango ndenge ebandaki Pierrot akomi fandana Pierrot akomi soki obengi ye Carlo aopase nga Cardozo est ce que Pierrot mpo ayamba nga mais pour comprendre que naosona cousine nayebi seke fona passe mpo monaka ya normal yebisa nga Mais faut gérer makambo mosusu toyokana très bien toyoka tondimi biso nyonso soki toyokanaki mais il faut osala ke ye mpe kote na ye elese te nakobenda ngo lokola nakobenda spaghetti nakobenda ngo lokola spaghetti nabwaki yango nayebisi président soki oyebi nga bimi kizengi bataylor na metiola na banasilisanga nabeteli bango lisolo ba barcelone ezalaka te mama lisi nasilisa ngai bikomo koko permettre mobali na yo na ex mpo azwi mbongo barcelone na liboma nakokata yango mpe nabenda ngo lokola nabenda spaghetti oyebi nga mpe bien oyebi nga mpe bien yo kasi tosilikelaka nini Oh. ezalaka kaka naota mobali na ngai nde asala nga kosala Basala nini? Courage. Basala mosala nini? Basala misala nini? So oza mobali ya tembe loba nga te napesaki yo aval Ezala te. Eh, lelo Cardozo yango okete. telefone lelo Ekomeka te obengi lokolo. mpenza oyebisaki te nasala accident koto oshwe oui ok tika biloko nango tika fona zonga tika fona zonga s'il te plaît tika fona na zonga na oya lobi Te na bizonga na oya lobi talo. to passer journée na bizonga nga na talo to passer journée Sikoyo Na bibo bien, ezonga natuna na yo talo. question sikoyo okoma olingi makasi alingaki ya makasi ndenge technique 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 nini yango ah technique de commerce to nini wana wana te bimisa mbongo esika fo technique wana Eh, te technique com no mpe eleki wana te com technique nini yango boni boye ata bazone okosele batechnique ya boye te. omelelanga ata mogomboko nayaki kuna nakuta babute ya tangawisi mpo sani kasi ba renfort mpona ndenge kuna Banzete. bakita mata wana oyo nga nakutaki olobaki ya yo mpo sala nango nini kuna na mona facile oh kuna na nyonso ya facile te nabi boye yo banda tozala no awa mogomboko deja osomba otya omela poza yo moko Ah, tokomi mibale eh nabi na Pierrot. nabi ya na sens Ah, ozela nga nabima kasi bosala makambo naponanga tikanga faible faible okwa sika kuwa banda okete piro tikanga namona bafia faible ya barcelone okete Nkanya, nazo remarke eloko moko yaya banda toye nazomona on dirait ozolinga odeplace langage no makasi à chaque fois ke papa na bino ozo koadresse yo parole yo nde ozala mwana liboso hein? lipamboli ezowuta epa na yo ekiti epa kevin ekiti epa sublime ekiti epa na bino nyonso soki yo yaya baleki no baosala nini hein? bozala bato boza bana basi boza bana basi lobi bozala mpe na bafoye na bino hein? olinga bana oyo yo obota basalaka papa na bango makambo yo ozosala ata soki papa na bino azosala makambo oyo ezosepelisa bino te eza raison te mpo na yo okoka kotelemela tata na yo eza raison te eza malédiction hein? Sublime na yo mpe mosusu. Na ozo na nga na kobeta. Oyebi nga bien. Hein? Oh. Impolitesse obokoma nango bozwi wapi? Ah, nde omoni eloko ya malamu olanda yango wana? Hein? Eloko ya malamu yo omoni ya olanda yango wana? Soki papa na bino te, nde bino lelo boa na mokili te. Nde boza na mokili te. Bozo devoir yeba vie na bino. Maman, nos vies. Oui. Maman. Ye nde asalaki mpo bino lelo bozala na vie. Nzambe. Ah, mukanya. Maman, oui. Mukanya. Maman. Lobi to lobi kuna na ozalaka lisusu na mokili te. Ntango mosusu. Maman, ozala. Maman. Oyo ozomona peut-être impolitesse, eza nango impolitesse te. Naboyi nango te maman nyonso. Je ne peux jamais m'opposer à mon père. Là c'est normal, c'est logique. Mais seulement, je peux aussi m'opposer à lui si seulement si azoposer ba acte moyen mabe, genre ba irresponsabilité. Maman soki okende na l'état tofunde ba okanga ye, parce Ce n'est que pas à la toi de dire à ton responsabilité père qu'il est irresponsable. C'est ça, Non. les parents africains. C'est à Mais moi. Nena tiki porte polele boye, hein? Climatiseur esalaka ani, climatiseur esalaka, il faut ozwa rapport obendi porte, porte ndako boye. Aya ata bino Attends moko. ça. Oh. Yo sikoyo ndenge Oh, osala attends, mais comme ça. ntango yo osala baréaction ndenge olakisa nini otanga à l'étranger oye okende grandi au village Oui. bakata tolu no na pasi Ma maman, elle est sikoyo eloko oyo ovandeli na bana na yo Oh, yo do na Ofandeli. Yo mona moto do na mama. azwi comportement Yo. mama na ye te mama na ye akufa tiki ye moke ayebi mama na ye azwi comportement azwaka kindumba mama na ye te yo kanti olanda ndondo ozwaka mibala bato titititi ekoti ye mabe. C'est fait au nom de Jésus. Eh! Oh, oh, tika bango mema. Kevin, Kevin, tu es en train de faire quoi? Tu essaies de faire quoi? Tu essaies de faire quoi? Ouais, mais tu me sens Tu fâché. essaies, Aza mwana Kevin, ki. obetama. Eh! Te na moni ka Obeta loba moto asala iPhone. Obeta moto asala iPhone. Beto kitoko. Obeta asala iPhone. Keba, amekaka bana mena mama te. Mena mama, no bete makasi. No bete makasi olela ye, no bete kitoko. Natikela bino Encore une fois, bitumba. Rose. Toi, tu es mal éduqué. Tu Je es suis vraiment très mal bien éduqué. éduquée plus Non, que lui, non, parce non, que non, alors que comment Tu es j'oserais mal ma éduqué main comme sur ta toi, maman. ok? Tu es Mais mal quand il y a éduqué un comme ta salaire, mère. tombe le bon, Yo okangela nga. Yo okangela. Yo keba. Yo beta mokanya. Non, beto makasi. Obeta moto asala iPhone 12 Pro Max. Bébé. Tu es très impoli, une villageoise que tu es. Eh, Yo nga français. Impoli oka mama ne, hein? yo. Kevin, de la même façon que naolobela mukanya, naolobela yo. Eh, pas moi, moi je suis dans la Mukanya famille aza yaya, aza mwana ya liboso oyo abimi epa Serge. Soki nakopekisa mukanya akoka kozanga respect epai ya Mimi te. De la même façon yo okoki kotia nga mosapi ata mokie te. Oyoki nga ezala mbala ya suka. Nasuka bana mokonzi na ngai. Eh, nauti oloba nini awa? Maman, excuse-moi. Annie, j'ai vite compris Ah? que ovanda réunion na bana na yo. Trop loin. Po yo tinda batonga. On ne devient pas impoli parce que mwana mosusu moboti na ye aéduke ye mabe. Eh, bafingi mama. Okinga Mama ni mama azalaka boye te. Mama Oyoki nga? kabolaka te, ozokabola te, Hein? ozokabola mama. Allez, vanda. Azobenga impoli, yo moko impoli na bana na yo. Impoli yo moko na bana na yo. Mama aza moto Oza quand même bana ya Serge Bomona na salon na ye. Mama, te. Hein? Serge Mwembo na mboka aza motu aza ya lokumu makasi. Te aza na lokumu me bino nde bokomosisa lokumu na mboka azali na lokumu te azwi valeur awa mpo nga na ye na mungwa na nga na ndimi nateka na mobali na nga mwana no amanke nga respect mwana oyo soki avivre longtemps na ndako seke nga nalongwe mwasi Mimi tobokola bana. te yango nalobi soki mokanya oyo Merci. omoni nga Kevin na obende matoi na oreproche na miso ya bana mike te Mimi. mais mwana oyo yo ani soki avandi na ndako oyo seke nga nalongwe mwasi Mimi nga nakomi ane. navandi na Ntango oya na libala. ani na respecta Ozala yo kobenga nga yaya. na respectant me tokóma bombanda tosangisa Ozalaka eloko moko yango nalongola kobenga yaya yaya. tolala mbetu moko tozwa mobali moko yango nalongola yaya toza Mimi na bana. ozoloba na matoi ya bana. Yango nayebisi yo neti mwana Ozoloba oyo na matoi yo ya olingaka bana. mwana koleka Kevin ti mwana oyo olinga Azanga koleka mama, Kevin eh, azanga maa na mama. mama te Olinga mwana koleka. oyo boyo maltraite yo yayo bana oyo obelanga na bokola bango te sublime oyo Pupuluka pupupupu ya mai. Nga nde nake na mboka na suka nazwi munjinji na na nini ale nabaki ekangi ye diarrhée. Nasala mabe. Ozalaki mama na ye. Oza mama. Mais moi non na ndako ofanda te. Je préfère comme ndumba na Kinshasa mais na ndako. Salon ebo vandaka te. Salon ya ba. Natika salon ya likolo. Oh natika ba yamba bapaya. Mais finalement to se comprendre te nde. Baninga ba musala bayaka boza na solo kopola solo oyo eza na salon. Mingi te oloba français. Ah mais français ba ya nga français ya nga toi toi là toi là n'importe quoi. Toi va te faire chier que tu es. Mukanya, omoni makambo ozoluka. Maman, je vais jamais hey. répondre à maman Mimi. Mais seulement si Kevin ose. Kevin, c'est un petit frère chez moi en tout cas. Kevin, c'est ton frère. Oui, je n'en disconviens pas. Quand on est dans zone, ça s'y sur le rail. Dans zone, ça s'appelle Kevin. Parce que je ne suis pas l'amie à Kevin quand même. Kevin, on a 8 ans d'écart quand même. C'est pas parce que ça costaud, maman. Mukanya, omoni mutu oyo ezaka ya malonga, eza mutu oyo matoi nango eyokaka mingi. Mais munoko nango elobaka mokie nde ekomisaka mutu mayele makasi. Oyoki nga? Tosolola na chambre kuna na pokwa. Oyo alingaki osala makambo naki osala. Nzambe atika bana ye te. Epuis lelo oza esengo esengo. Nzambe aza monene. Ayeba kopangwisa mai ya miso ya bana ye. So nafai na oyo esindela nafai na nzambe naotya liboko boye naolela nzoka ndi nzambe wana baorphelin nde oyoka nga. Nkanda eyaki. Nkanda euti Euti Kinshasa. Nguba. Cardozo, Cardozo aza Kinshasa. Atindi lettre, atindi mbongo. Donc nga naokee Kinshasa. Donc ntoyo ozwa ngai, ntoyo ozwa ngai naokee na ngai. Omoni balobi moto ya liboma zala na ye, moto mpe ya pusu zala na ye, kizengi mpe atangaka soyi zala na ye. To ndomonaka Cardozo mutu wutu wutu yo mpe oyo deja biso kutu da tosilisa ye kobwaka mai na bilanga. Nyonso baokenda baotala ta bino bana mama ncongo bozalaka tozaka biso moto na moto obenga biso ya kisi ezati sikoyo okende biso totikala nani. Profina nga nasepeli na nga, nga nasepeli na nga Profina kende na ye ape Profina tikala ye moko. Profina anyokamaki, Profina banda ye kolelalela. Profina ekozwa nga nalembi mboko oyo. Non, franchement, ça nga bien Profina. Profina moni tondo mona kaka Cardozo liboma liboma alinga Profina te. Biso alimbisa tata toswana limbisa tozaka bandeko na ye. Eh nga na sepeli na nga na olela te pre freiner kaka voyage na yo nga na oseka na oseka. Eh. Naza na esengo donc lelo naza posa olela te. Kende malamu. Oke journée. Profina oke journée. Lobi déjà na tongo. Ah Profina. Osokende lobi. Tikilanga ata bataloda miko. Eh, tozali bataloda bango wapi? Ozoki te Naomi. Mwana Kinshasa. Prefina mwana Kinshasa. Toke na biso Prefina. Toke na biso mwana Kinshasa. Nalengela yo da ero po ntango okóma Kinshasa otindelanga bakoli. So na négligeaki yo mo otindelanga koli. Eza te. Mwana Kinshasa toke boye. Toke boye te. Bilanga matsongo na ngai. Mwana Kinshasa. Bilanga ne mpona na kanda. J'espère oza so mwana moke te Kevin, oyo naloba na likambo te okanga. Ndenge yo olinga kolakisa ke yo nde oza l'aîné de la famille, osangisa famille awa te. Bisika tozweli mbongo oyo, bisika towuti, eyebi ka sekele na nga na mobali na nga. Nalingi ozala bube te. Nalingi ozala mwana mobali. Bana wana bawuti mboka baza bandeko na yo te. Yo il faut yeba ke yo nde le responsable numéro 1 ya ba héritage nyonso eza awa. Bana wana mona bango lokwa este. Mona bango lokwa banguna na yo. Yo nde konza. Yo nde dominer. Zala esprit supérieur lokwa nga mama na yo. Nga mutu asakana amene yo lukani. Ah makambo na ote yo na na église na tie shirt. Omanga na tie shirt liboso na tie na Bible na ote ya yo. Bayi pe ebele ah des Mbala moko na mama. Papa pamba. Surtout ya moke moke wana. Ntongo ake osokola na salle de bain, eh mama banda kotaki banda kotaki. Falaki otala ye. Na kitaki boye tala eloko atiki na nini kuna. Ha mokolo bongo. Baza propre te. Yo nde oza responsable na oyebi soki Kevin soki ofongola misu te amitali yo. Mimi nazuba Sidney Kevin. Ko. Eh, biloko mosusu. Mama benda nini sale eza nini na climat. Tadi naloba biloko mosusu bato ba. Ya aza mwana mobali. Mokamfrag. Toloba nde boye nde bosunga ata binosaka loso kevin alia baloso ya pamba oyo te nakoma osomba su riz parfume te mpo ani mpo bana bakomi ebele nakoma osomba loso ya makoma mwana nga mesana riz parfume mwana nga mesana eza riz parfume loso ya bien ta kevin nanga ndenge akoma okonda biloko ozoloba wana naza na kimia ah. kolia te soki okuna ezo kopimila kasi mwana oyo aza mwana mobali wana bandeko na ye okoki kosapana bango te bondikisa bango bazala moko bango nyonso baza na etage oyo baza bana 16 te mwana 16 te aza na bo mama bokoki oya na moko moko te boye na bango mbala moko boye na mukania boye na ah, mama bongo bango bobaya yango bino nyonso biso tozonga na biso mboka bino botika mama sikomona olinga ye te pwani mama tuka bolamba semulu mokie mama bosunga nga bolamba semulu mokie bana wana baolia mingi na mama ya bango bosunga nga uswat na obenga fille wana mata likolo akangela ngango bikolo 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 nayeba sikoyo évolution biloko biloko ewumela te biloko elala lisusu te kolinga te bisika nyonso vandi bamonaka yo motutu mingaozopanza le droit mama nga nana esprit supérieur nga nana mpenza esprit supérieur nga na esprit supérieur nga moto amonela nga te eh, mama nga mwana kuni na mobali na nga toya na saki ya munga moko toteki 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 munga na biso esili alelo tosombi biloko boma munga nzambe na nga yo bofinga zoba yo bofinga mokolo sase respecte kosima mwana nga na nzoto te mama nazongisa natika maboko na chambre mwana nga mobali apasi yo moko mpe rwandais Zoba, ta zoba na lokola epengele zoba mobali. Mama sikoyo nde ofinga mwana boye so azongisela oloba nini? Zoba koko. Zoba koko, zoba koko. Toma neti. omona eloko na oyebi so faut dans l'esprit supérieur ah ok soki ocomprendre te mitali soki ozocomprendre te mitali ozala nga lokola nga mama na yo nga tanke na moto akiti motolu na nga na se te nazaka nde naza boye bokoloba bokolemba ti bokokende botika kevin lelo ku makambo olia eza te tosala loso ya bulai moto atiata semule na moto te kolia bafufu okenda kotondisa kuna toilette ok bayana minene baokitisa kuna nabatela no kimia nani yana nga naza soda namema yana na toilette naza soda otiki mboka kuna pwani omona mboka na mboka eza nga mopepo ya konzela mpe nazunga mboka nazunga te nazunga te kuna televizio nakota televizio nazunga mboka te kwa nakisasa tika libela na mopepo nazuka mabi nazuka biloko nayeka nazuka mboka nakende sasu mabia te patukanga sia oza zoba mokuna moko zoba koko azaka koko wana ni wana ni koko wana ni mama naza te luba naponzi oyo mpe kwamuta atuponzi na mai nani nazele yo luba lisusu bawana elobi oluba ti luba ti ntango mokili kota biki mwana mabe banda tozwi na motuka na parking ozoba eloko te nzela nzela ti tokomi awa tu ne dis mot je ne sais pas osepeli na koya na oyo ate to ndenge C'est pas ça. D'ailleurs, allons-y au but. Tu es la bienvenue. Oui, na ndako, ndako na yo, ndako ndeko na moi si donc euh, tu es libre. Mais il y a des disciplines ici, OK Ici, il y a quelques disciplines établies donc euh, euh, concern... Mais tu pleures quoi Olele. Olela nini? Olele. Osepela kinte. Ozonga mboka? Nini? Soki moto edérange na minda nde epela. Bongo sikoyo. Ah, soki moto omona cheva déjà bongo na mboka ti. Nini yango? Hein? Na bonheur oyo nyonso toza nango lelo. Hein? So mama Jeanne azalaki. Ah, surtout pas ça. Un bon esprit de mort, non, chérie Au monde, Maman, oui, paix à son âme, akufa déjà, et, déjà, et, histoire et l'écart. Hein, et ça, maman, que outi mboko, na Kinshasa, tu es maintenant chez, chez ta sœur. Vous profitez de la bonheur, oh, maman zate. Préfina. Préfina, na bonanga. So na bengaki yo, c'est parce que na yebaki que maman na nga akufa. Ngam na kundai. Otikali yo moko. Je me suis dit, nakoki ko jouer na bomengo nga moko te. Certes, naluka mbongo oyo nyonso mpo na mobali na nga. Mais oya libota na nga, oya famille na nga, makila na nga. Il faut bénéficier. Raison pour laquelle nga na mobali na nga tosololi, to se concerter, tosololi, to trouver Na moto osali mabe. conclusion ke oya na Tosali mabe, tosali mabe ndenge totindi mbongo aya uta koyela village na ayo. nga esprit de mort awa te, s'il te plaît. Ah, eza bisengo na bisengo, c'est la joie, c'est comme ça. Hein, changer nos images à vie. Eza makambo à vie. Non, non, là, non, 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 là, s'il te plaît. Ke na chambre osokola. Biloko no nakotisi yango na chambre oyo ya misato. Et puis na kala na mboka no suba, continue na suba. Atika kala. Vas-y, chambre, troisième chambre, eza chambre na yo, eza na salle de bain na kati. Lave-toi et fais-toi belle, biloko ya maquillage eza na, et puis biloko no yaki nango yango to olata na mboka ba robe oyo te. Na, na, na garde robe wana eza na bilamba sika. Olati mwa bilamba sika eza na, et puis Et puis parfum, otie parfum pour Nya nyonso ba parfum, biloko ya maquillage nyonso. Kolo mo eleki na comprendre hein. Oki songo. Ah, auti village, auti mboka. Ah, ezalaka na solo te. Biso nyonso tozala na solo ya zei, oyebi ya tozosoka na maziba. Biso tozalaka na basolo ya zei, kodramatise makambo mpe te, chérie, s'il te plaît. C'est quand même ma sœur. Oyo nga na meli libela Nani aboyi? Jeanne, Nani aboyi? ye alandi. Nani aboyi? Non, mpo nde ozoloba na Tu m'avais c'est comme demandé si ailleurs, c'était ye te? une cousine, Ah. c'est comme si c'était, je sais pas moi, soki nini. Mais c'est ta sœur, mais aïe aïe, pourquoi? Pour nga platir makanisi te. Otie makanisi, mais sikoyo, mpo leloko mona tola parfum, yo nde Mais eleki elongi lomo elingi nga naloba te. Kasi eloko eleki na biso toleka nango ti. Biso totika basola zei wana. C'est bon, c'est bon. Sokola bien parfum eza na otia otika obimisa. Tiens ma parfum. Ah, bah, Oui, entrez. Oui, entrez. Bonjour. Wana no baza te? Babimaki. Boyo fai na ndako bato baza te, ovanda oza nani? Ah, waleki ne outi mboka oyaki jour nini? Ça fait déjà 3 jours mpenza. Oyoki bino mpe bato ya mboka bokamisanga, limbisanga mpona monoko mo etoboka mama. Donc otali boye outi na yo mpe mboka wi siko oyeba yano pwani mpo oyoki kaka bonga na kini mama yango ntongo bouta bakini bamboka na bino kuna bayebisa bino boyokaka na sango ama mpe kweyaka na nzete kisasa biso eza ofele oyo papa oyemba yemba. Eh, mama bofanda bino na bamboka te, bonika boyo te baetufuma na bakini bino nde bokomisi Kinshasa salite te. Boyokaka Kisasa biso eza ofele, mais bino nde bato bayo obebisa Kisasa yango te. Kisasa bato ezalaka nango bien na ntango ya Léopoldville, bowuta kaka bayebisa bino kaka Kisasa ebonga, batia bamakadame bosopana lokwa banzoi likolo ya miel. Mama siko nde ovandi boye oyo na osalite olingi obanda osala siko biso bafiaki na fronti mabongo so na kini esi tokoka bayebisa bino te, tokoka déjà toa na ntina ya kimboka na bino te. Boyaka après lobi bamono na gambela oteka malala. Non, non, après ntongo oteka malala okatela bato baposo bobwaki na balabala oyo Kongo ezalaka sali te. Bino ti olingi na sokolo na place ya gouvernement tia foin yo kasi gouvernement yo osokolela yo nzoto na yo. Tantine, excusez. En plus olumba soloka mbanga no nga na tantine te, nga koboto nga linga bato ya mboka te eolela nga afingi yo ewana olingi osala ofunda yeba nzambe ke nga afingi yo tosola te na ofingo kindoki nde yango bafingi yo te mobimisa ma émission nde babenga c'est la sorcellerie. Nga afingi yo ewana okoloki ya na bongi na kini olobi nga mpe na ye oyebi nga boyebi biso. E mama, en plus okuti bato te mpo oyo so naa na droit ya koloba eya ndako ya na ngai ya mobali Piero, donc naa na droit koloba mpo na sepe na ngai na yo te. Naki yo mpenza bokoki osenga no mpe ka transport okeka a na force ozwi bisi. Bino boka na mboka nini yango? Outa mboka nini? Bouta mboka nini yango? Eh, wana nini? Donc so Cardozo nayebisi nini? Cela veut dire obengana nga. Eh, oa lokute. Oa lokuta makasi naza wana ozeli ti oya. Eh, nga na nga je porte parole na nga. Yo sankara na nga. Eh, tanda za. Tanda za. Nasepeli te. Bo bato bafingaka nga nasala bango nini? Bato bafinga nga na vie nasala bango nini? Bakanda na yango nini naokitiselo ti? Bato bafinga nga na vie nga nayebi bango. Yo soki olingi opesa nga nini nango accès mpo nafinga yo fo nayeba yo to ifo sala nga eloko mpo nga nafingo nofingo à l'occasion de rien. Hey, babi 21e siècle etambola bongo sepesi nga te nafingi yo ta zolo mokuse ta matoi lokola pakapaka nafingi yo so yano aye ofundi nga asemeki na nga okende nga mpe epai te. Nauti mboka bien sûr, mais je suis bien éduquée. Etali nga te. Naye na kin oyo eza civilisé, nako perdre ba ba éducation ba parents nga bapesa nga te. Yoyebi mama na nga na Pierrot, omona da bango na photo mpo finga mama biso mal éduqué. Yoyebi bapasi mama na nga bokolanga mpo nakoma fi boye. Eh? Tia fo na beto kaka nde oza wana. Nga finga no nga. Kotouche na baparent na nga te. Na baparent un peu de respect na seni. Yo fingi ba mama na nga omona ngo respect te. Ofingi mama na nga na papa na nga wana omona ngo éducation te. Est-ce nga ndi navandi boye nafingi ba mama na bino, nafingi ba tata na bino? Oyo liboma eyo. Ebuta ba fia mboka oyo ta yo. Ta ba fia mboka bino kaka bokutaka nde boya kobebisa. Nga naobundela ekolo na nga, naobundela mboka na nga Congo. Bokomisi Congo salite. Naloba te, naloba te, na défendre mboka na nga te. Kando ye boye, loba oteka matungulu, obebisa quartier ti. Eh, boni boye ko. Eh, boni. Bo telefone eza na ba GT. Kitoko hein? Ni yango. Quoi? Il y a un problème. Eh. Babeti yo. Bagangeli. Nini? T'es sûr que ça va? Oui. T'as mangé? Oui, j'avais déjà mangé. Mauricette? Oui. Winnie, oyeba aussi sa phrase non tina suka te. Hein? Nana. Nani. Monde moko esanga, hein? Nana. Mais est-ce que toi on a bengi Mauricette fondima oui maman? Telema zwa bic na na komelo numéro kotiela na crédit. Kati na ngambo kuna na moi batie crédit bien 2000. Na ngambo ya Prince. Kosomela na côté garçon atie 2200. Na na 200 likolo te. Moi, kati eza te. Mauricette a mwa moke, pe fa monaki esombeli. Pona? Mauricette akatisa Prince quand même. Oh, akatisa te nene bo akenda akenda école ndeni. Oh, bakatisa ye. Oh, kasi kaka ntango oko. Yo. Mokana yo ngo sa débat na nga. Na ndako na nga yo ningo sa débat na nga. Yo ningo sa discussion na nga. Yo ningo manque nga respect. Nga ko tina Mauricette te. Te wana na samu te mobimisa nini? Obota Mauricette te benga Kevin tinda ye. Non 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 te. Mukanya nga ko blague na nga te. Pembe koso te landa baninga na bon marché. Bana bon marché le poso eluka yo. Arrête ça te. Kotelemela nga te. Soki Mauricette akekata place na munene. Allez lève-toi. Lève-toi maintenant. Lève-toi. Faut savoir nous protéger. Est-ce que yo olinga ko Kevin akekata place na munene? Wana poni injustice ya makasi boye. Mauricette n'ira pas nga na okende. Okete ye kaka. Ah. Mauricette okende te. Quand même papa, papa. Na ngambo awa na pointe kuna batie 2000 awa batie 2200. Tindela nga crédit. Naketiki ya mami s'il te plaît. Mibali balinga yo na nzela. Balinga yo. Mami miko pousser nga boute. Si quelque chose arrivait à ma petite sœur, si quelque chose arrivait au fait. So nga question me le crédit ça, il faut yo mona kaka Mauricette qui a a question ba C'est pas un problème non si mais bon yo moko. Ah. Yo na loba nozonga. Ah mami mi pardon, pardon, pardon. Mauricette crédit. Pardon, na tala bilo na cuisine. Sala papa no makemba. Kevin ababa olia loso ari parfumé. Moi on va ça loso ari parfumé. Ah, advine que pour je sais pas. Tu vas le faire. Merci Niama. Bana makangu basenzi. Faut nakende. Yo mpo okoma noka bongo. Oyo okoma omatanga bakaka na cerveau. Na ndeni. Te yo ovanda nga okomi bake ifo kende. Olingi olobake bolingo ekoti makasi kuna. Te na otuni kotya a te. Elakisi teke mpo na ndima ya betise nga mpe nakomi zoba. Non. Nasepeli tika posa motema no. Et alors komona nga zoba te Pierrot. Ok? Ok? Bobengeli nga nini? Oh, yo mpo ye awa otuna so babengelaki yo nini? Yo mpo ye awa na ndako oyo balokotaka baya ta Pierrot kolinga te na rappele yo eh. Kolinga rappel te. Lemba na ba révision, c'est bon déjà. Kende kasi. Te nabi kende. Nabi kende. Oyo ye awa likambo nabengi yo oyebi yango te directement ka bobengeli nga nini e basi olokoti na nzela loba naloba su te eza babétise mobali na nga moko tunaka te obengeli nga nini so bayengo lobi ti so bayengo lobi soko bayengo lobi moto osilika yo te mokende sezala akende princesse akende basi ayaki kuna epa soi disant mwasi na yo kuna aye kuna akuti infiltré mwa azalaki kuna so mpe soi disant ndeko na ye auti mboka akutaki ye kuna na ndako. Ah, oyebi na yo déjà ozali na mboka mais tu as accepté mwana na mwa mboka ye na ndako na ye. Bato ba mboka bazala ba problème sérieux, bazala na makambo na bango, bakindoki na bango oyo batambolaka nango. Outa mboka bien si boyo na yo na fio na fio na bwanda ye moko. Yo comprendre te ke aodefendre libota wana, ocomprendre yango te. Bolingo esi esali basali mpenza famille ye. Parce que naoloba noko otyaka ba e nayebi déjà, e nayebi déjà mitali yo. Bon, en fait ngai nalobi na ngai kaka oyo oyo tosololaki na Barcelone. Biso mo tosinquiété mpo na yo fi wana, toyebi mpasi awuti te, awuti mboka. Bato bamboka baza makambo na bango. Et en plus wana mobali azoba neti fi wana ye. Telema okende so. Nabi boye, fi wana awuti mboka wana ye wana, oyebi likambo babengi yo te, monoko na lokwa perroquet. Yo oyebi te ke yo nde oza bo déjà kuna eza contrat okendaka. Yo okendele bolingo kuna te Pierrot, okendelaki contrat parce que fi wana oyebisangaki na g okotisa biso mpe na babétise na yo. Biso kuna tobima babelle sœur. Donc so namoni clair te naa na mille droit ya ovandisa yo, ya oyebi so oada miso minene ti fongola yango susu. Fi wana oti mboka ti malembe malembe, famille na bango moko moko baotonda wana, baye kozwa bomengo ya na bango. Yo deja ozwi, yo deja ozwi. Asepelisa ye, baolala chaque jour, baolamuka na butu, basala yango ngo satisfaire nga lisusu. Tokomi kaka nango ya nango ya en plus oye mpe boye na apprécie na okende mpe onga mpe na mwasi na na mai na makila. Omoni eloko osala fi wana, nga mpe na oluka moto asalanga. Nayebisi yo eloko ozosala fi wana, nga mpe Barcelone na oluka moto asanga ngo. Oboma nani yo? Ntango osala kuna babomi yo te na tu. Ntango osala kuna babomi yo. Zela, zela, soki na Kongo nde ekota te mwasi odrague mobali, nga na odrague mobali mo oya mpe ka awa osepese moke. Bozala bima otikala obunda, so otika obunda, batikala obunda batumba bolingo. Kopesa babese de jila te, kopesa babese de jila te. Mama bana. Ebembe no nyama. Kende ba mwasi no kende. Nabi kende Pierrot, nabi kende, nabi kende. Osala mosala balansa nini oselaka? Yo mpo mbongo ya facile na tia baescroquerie nango na bisa moyibi nango nyonso ebimaka kuna. Yo eza na maîtrise papa mota te bongo nde te. Bala susu balongwa likolo, longwa likolo. Mimi nasalaki yo nini? Mimi mwana ngai, mimi mwana ngai, nzambelanga moisatayebinaye Kinshasa, mwana boyaki, mwana boyaki. Biso bamikolo toza boye, toza matanga, toza esengo. Ayebaki likambo, ayebaki likambo okomela nani. Moko maboya. Nayaki na bana. Toza na place badistraction papamba te. Bolela ndeko na ngai na kimia. Boyaka na kisango lokola makambo, boyaka na sula liwa na Kinshasa, boyaka moko liwa mo ezwi na nzela. Kevin lobaka pe bien. Mame. Tata mwasi yo ozalaka na mpona bango, ozalaka na ngambo na bango. Po liwa eza naturel, ezwi moto akosala accident akufi, sikoyo ya biso na kati ya ndako. Makambo oyo nyonso Akufi kaka na chambre. Alingaka kufa moto olingi oboma ye. Yo moto olingi oboma ye. Na Maurice akufi aleki na yo te. Maurice akufi aleki na yo te. Ezaka foti na yo papa ye bakovandisa bana esika moko yaya na ngai. Nakomi naomi. Mboka na kotinda mokanda epai ya nani? Nakoki kosala mwana nanga te. Mimi, Mimi, Nzambe afuta yo. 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 Mimi ayebisaki, alobi: "Mama Mimi, pesanga na Sikoyo nana banda otikala olamba? Mimi Mukanya alobaki: "Mama, tikanga na kendo." Mama, liwa na ye etangamai nango, botika olatisa nga liwa na ye ya Morisete. Soki Morisete ese etangamai nango, akokai mpe kolala na butu akufi. O bino be bolatisa liwa Morisete, kotinda crédit akatisi te, moto etuti ye kaka na debe, alinga tia lokolo boye. Kevin na ngai wana aza. Kevin azalaki mponi otindaki? Kevin azalaki. Yo. Alobi yango batiaka ndenge nini? Mokanya alobi: "Mama Mimi, pesanga na kendo somba." Mama, Pesanga na kendo somba. Moisette maokendo kosa. Me mwana banda ye olamba ti sikoyo na nganga ti kosiveye biloko na ngo. Papa, si bakoma olatisa mpe bakulusu boye ndenge kovanda. Tu sais que je t'aime beaucoup. Je le sais. Je sais que bah, moi, une différence côté qui entre toi et moi. Je t'avais mal jugé. Natika ona maman, nga akenda liziba. À mon retour, maman kufa. Alors je me suis, je m'étais dit peut-être que ezalaki yo nde moto obomaki. Mais à la fin de compte, je na comprendre que la mort ezali humaine, mort eza volonté ya Nzambe. Soki Nzambe aboyi, okufa te. Soki Nzambe andimi ndoko, okufa. Donc liwa ekoki jamais kowuta na maboko ya moto. Ntango nazwi temps ya kosala examen de conscience, namilobeli: c'est ma sœur, aya afanda na nga. Et puis défaut oyo tout le monde asemoka na yo na village, nalingi na faire voir na bato ke défaut ekosila. Nalingi ozonga la préfina oyo mama Marie Jeanne, papa Dadi Kambala babotaki. Ozalaki na makolo mibale oyo totambola. Nalingi effectue voyage moko ya libela. Ouais, okende libela. Ça fait mal kotala kaka yo natika na ye. Ça sera pas facile, mais des fois on prend des mauvaises décisions, mais pour de bonnes raisons. Cardozo, je ne saurais pas vivre loin de toi. Moi non plus. On n'est qu'à deux et puis nakini voyage moi libela, natika ma soeur propre mosika na nga. Bébé, c'est pour te soigner premièrement et pour que tu aies une meilleure vie. Naza na posa mbongo na nango, bojouir nango. Ata lelo soki nakufi, que le monde baloba ke te leki na ye mpe ahérita na bien ya na ye, soki mama na nga azwaki tant kolia ngo te. Cardozo, je manque des mots, Cardozo. Je croyais peut-être que non, Cardozo m'haïssait, que je n'étais pas ta sœur. Au bon comme boye, oh, moi-même intérieurement, ça me faisait très mal. Aujourd'hui, j'ai réalisé que tu m'aimes, que tu me comptes vraiment comme ta sœur. Tu sais quoi? Je t'aime, ma sœur, je t'aime de tout mon cœur. Moi aussi. Tu sais quoi? Je t'aime aussi. Mais ce qui me fait le plus mal, c'est que tu auras un bon repos. Ah, je t'aime. Arrête de pleurer. Je ne veux pas voir tes larmes couler. Je t'aime beaucoup. Arrête de pleurer. Ça va. Ah, pardonne-moi. Pardonne-moi, Préfina. Je n'en peux rien, chérie. C'est juste pour que, pour que nous soyons heureuses toutes les deux. Et c'est pour notre profit, tu vois. Bébé, basika biso trop na mboka tozala na eloko te. Tout le monde bazwa biso lokola ba. Eh, papa na nga kimia mpo na oboya koreagir na makambo mosusu. Serge, Serge, famille na nde baza ebele awa. Famille na nga ata motu moko aza te. Mama na nga te, tata na nga te, ni ndeko na nga. En tout cas, prends tes décisions. Maintenant, c'est nga nde nozwa décision. Mpo na nini? Vous êtes sûr que nga mimi na otinda naki oboma Mauricette? Maboma Kevin te pwani. Ye abanda olamba, ye azalaki te akenda eku, ye azalaki te Mauricette na Mimina bana bazolela bana mike bazolela yo motema nini eza bapesa motema nini mama akufi mwana okiti mpe monzele bango babavere baninga baa na matanga totie corps na morgue wana nga na ndako ya wana oyo atutaki ye bakangi ye aza na la polise oyo bakangaki ye wana ye moto azalaki nde na nsima mais moto oyo atutaki ye proprement dit akimaki ya chauffeur nde akimi oyo azalaki na nsima nde bakangaki na bakangi innocent bango bayi na leta ya chauffeur akimi soki bokanga innocent mpo na nini bato bazalaki wana heureusement komanda oyo azalaki wana Gabi Kiziamina wana petit frère na nga alobi bakoluka nde nini balandela moto wana parce que bazalaki lokola eza na plaque bakoluka ndenge totie na morgue kuna pour ne pas tokende matanga milai milai lobi déjà na ntongo tokende okunda yango Serge Serge asomaka motu loba Serge Afrique c'est comme ça lakisa ezalaka bongo Serge ata toleli deux mois na mboka bato bakoya te Serge Ah, nzambe na nga o mpuku batuti na nzela kaka babwaka mpuku batuti na nzela babwaka mpuku batuti na nzela babwaka mpuku nde babwakaka mutu totie na morgue bafamille voi bazala informe na ya mboka famille ya ani eza na mboka nzambe na ngai deja komede ya mokolo aza mort nete balekisa bango kanisa te eloko nini ozobangela mpo mikolo ebele te tolandelaka logique ndenge ezala ata une semaine lobi tozokoapapa na ye na décision moke otamboli mingi papa.